Baindo totelema esengo pesa ko mbazo solo bandako na bino pe wona bozwami tanga bozomo na biso bozaka pesa na esengo bolobi ete tolingi toyeba mai o toyeba kite baindo totelema tina na monde yango wana na kati ya mboka Congo eza na bato moko boye soki bato bazotambola bazokende boye bango bazongelelaka boye soki bato bake a bango bayaka na b soki bato bake na b bango c bakoko baloba soki okende na mboka okuti bato bali kobina na gauche yo mpe fo bina na gauche kasi bango bakuti bato na mboka bazobina na gauche bango baye na droite soki bakuti bino bazobina na droite bango baye na gauche biso nyonso toyebi ete mokolo oyo toselebraka kokende kotala bandeko na biso tokabwana bango na mosuni oyo tolobaka bakufa ezalaka mingi le 1er août nde ezalaka ke ndeko soki akufa bokabwana na ye na mosuni epai wana torandaka bango visite na balilita na bango kasi kokamwa religion africaine ya ye atiki yango le 1er amemi yango le 3 tina nini pona nini kaka soki bato bazomona leloko boye religion africaine fumukusu quand ozobela religion africaine mingi tozomona mokonzi na yango eza fumukusu ke muzala pana na ngola elongo na ba chef spirituel baza kuna na kati ebele kuna bango bazomonelela bamakambo ndenge moko te na bayindo nyonso bayindo bake baselebre ngo le 1er bango baye baselebre ngo le 3 bayindo bakolobaki moto soki akufi ake libela bango bakolobaki moto soki akufi aza na tina nde toza biso moko te na mokolo mwa lelo toza na moko ya bapanzi sango ndeko Ndombele Botale oyo boyebi ke mokolo na mokolo azosepelisa bino na baargument azokolisa bino na baargument oyo bango bali koyanolaka mokolo na bakestion na biso nde na bango tozokoba na bango susu masolo na biso na mokolo mwa lelo ndeko Ndombele mbote na biso mbote ndeko na ngai tambi mbote pe bandeko yonso bazwi bongo libaku ya kolanda biso na mokolo mwa lelo ndeko Ndombele na mokolo soki na yambi yo na plateau n'insiste toujours na eloko moko bozo défendre beaucoup comme nécessaire beaucoup wana bino bolingaka yango te beaucoup ti bato zobina na gauche bino bokobina na droite beaucoup ti bato zobina na droite bino bokobina na gauche mokili oyo yo fumukusu ya kuti bato na kati na mokili oyo akuti ke to célébrer le 1er août et pas wana ezaka journée ya bandeko bato kabo de bono musuni oto bengi bawei to kendaka ba cimetière bino tongo boye bokomisa ngo le 3 bosuki pe kaka wana te biso to yebi ke soki moto akufi esili ya ke kuna zozela jugement dernier biso pe awa tozozela tokufa po to rejoindre bango bino bokoya wa moto soka kufi akomaka na influence oyo akomaka malamu na bomo ya bato ozomona te ke ozoko mburier vraiment population na ba niveau nyonso po emoneli na bino eza ndenge moko te na bato na kati ya société maloba epai na bino ndeko Ndombele matondo ndeko tambi tango mwa mingi na yaka na manaka ya bino awa baindo totelema émission kitoko ye ezali kolandema mwa mingi bokolobaka bakoko balobaka soko kei na mboka okuti bazali kobina na loboko ya mwasi bina na loboko ya mwasi yo pe bina na loboko ya mwasi kasi biso kei na mboka bato te me bato bayei na mboka na biso nde balingi bakumbela biso mabina kasi bango nde bayei baye kokuta biso na mabina ya biso bango nde bakumbi mabina na bango ba imposer biso mokolo mosusu kenda nde pai na bango kende pai ya baloposo pembe tuna bango loba ndenge nini bino boya bokuta biso na mabina mosusu bino bolingi bokumba biso na mabina mabino bino bolobi awa biso tokendaka na sens contraire ne songanzila lokwa bato bakendaka na bikinda le premier août biso kele to te biso kendaka bikinda tango yonso jwe occasion et pas ya biso bikinde ze ndenge to petolaka ndako ya biso toze kufanda ndenge to petolaka pe bikinde sika to tika banzoto ya bato ndeko bolibi sitango zolo ba bikinda ebele vraiment ba téléspectateurs cimetière na bongisi yango sur la biso te folo belaka na langage ya cimetière pour moto mabina yango kasi yango bakumbela bino te mabina yango bakumbela bino soko balobi cimetière nde bato baye biso tokela lebisi bango bakoma kobenga ba cimetière na bango bikini te nyonso bango nde bakumbaka ba imposer epai ya biso ezali na mokolo moko te na mbula oyo tolobi mokolo boye nde esengi na biso kokenda cimetière te soko na fandi mikolo surtout na periode ya mbula nayebi ke mbula ezali konoka matiti ezangi ntina na bokonzi ya biso soko bakambi ya lelo ya mboka na biso bayebi meme pa ntina ya cimetière ezali fulu cimetière ezali zamba te biso tokokendaka na cimetière
ombalombala mibu mitange mite mikolo mitange mite tango yonso tofandi tomoni ke lelo foto kenda kotala ndeko na biso tata mama yaya leki mwana oyo totikaka lokola azalaka cher tobaka être cher kozala moko ya talo pene na biso tokoki te konéglige esika totia nzoto na ye yango tango yonso biso tokokendaka tozali te bato oyo bazila date oyo loposo mpe mba imposa 1er août lobby avant tokoma le 1er août ezalaka laisser les morts enterrer leurs morts avant tokoma le 1er août moto soko akufi akomi esprit de mort soko loti meme mama na yo bozalaki na ye malamo soko loti ndoto na ye akomi démon pasteur fois tia oloboko wana après avant le 1er août tokamwaka le 1er août yango bato bazali na nzela oyo ezali na bacimetière bato ya kote ya mbetseke bato ya cimetière ya kitambo bato ya kote ya nzela aéroport kuna mokolo wana transport ezalaka te na bango bapasteur na bango badiacre na bango soko babishop soko banani batitre bamipesaka bango yonso bakei na cimetière toyebi te le 1er août esengi bamore bakosantere lisu te entre eux le 1er août bamore wana balongo esprit de mort le 1er août ekomi mokolo ya malamu polo poso pembe na impozaki to ezeye kaka laisser les morts enterrer leurs morts po nini oyo ebongolaka le 1er août ekoma malamu bakenda kotia langi to peinture na batombe ya bandeko bakenda kolongola matiti na batombe ya bandeko bakenda kokombola pe bakenda kotia moto atezaka pe mwambe bandenge batiaka moto mais nini oyo elingisaka ke le 1er août bato bacholaka bato bafingaka kaka mokolo wana ekomi malamu bakei te tokendaka sans contrôle po mabina oyo babinisi baindo lelo eze mabina imposé bato oyo balakisa biso mabina wana bakokaki kolakisa biso te po bango bayeke epai na biso bakutaki biso tohonoraka bamoro na biso mais soko lelo tozali kokuta banzoto ya bapharaon oyo bavivaka avant Jésus oyo bavivaka avant Abraham botala ndenge babongisela bango pyramide bomonaka bango yonso bisika bakunda bango ezalaka na bajar d'or toyebaki tina ya nzoto ya moto bato wana bazalaki tol massacre banzoto wana ezalaki na niveau élevé ya bonzambe tokokaki konéglige yango te ntango loposo pemba ye ya bandi koboyisa yo ya yo po andimisa yo ya ye mais nano ntango tobelelaka yesu akufa te ntango tobelelaka abraham Moïse bazalaka ba bokeseni ezali bango bazalaki plus mingi baserviteur ya nzambe ata soki tobeleleli bango inconvénient na ndenge ya mabe kozala te tandis que ntango ozolobake ndeko no akufi ndeko nanga kobelela ye tokabwani na ye te tokabwani na ye ndeko ndomele donc yo ndongo oza mpenza bongo naloba mpe ezali lelo eposalaka yango ya kobelela bato bakufa bato batalaka biblia on dirait bamonaka te maïze na kati ya biblia la transfiguration de Josie à Matina Montabor, où est-ce qu'il se mettait? Bataille yango na ba livre de Jérusalem, bati yango entre parenthèses na se. Akeya kuti Elina Moïse. Akuti te babimeli ekuna Elina Moïse. Nabo Moïse ya mosuni boye Josie amona Elite, amona Moïse te. Bakufa kala avant Josie azala na mokili. Mais lokola yaki ko sala continuité ya etumba. Ya kozalisa Israël basomi to ba indépendant akendeki kosenga lisusu bokasi ya bayoyo babundaka ya mboyaya mwana nza tata omoni boma solo moko ya kalango mwana nza maki kosenga énergie epa ya Elina Moïse mokili eza ye nyonso na ba o babike comme nyonso egumba melelaka ye Elina Moïse jisaki nokosenga énergie mpo na bango ndeko nyonso ezalaka ya bango soi disant ya nzambe mazalaki koteka bibonga o kumisi wana mwana ya nzambe nyonso ezalaki ya bango mazalaki koteka bibonga soko Joseph asali bibonga ye shayer akoti nango akebelela bibonga na bawenze na vivre te ndeko mais outi koloba wa te nyonso ezalaki ya tata na ye zila na loba omoni tolongolaka nano ata bango ba pasteur o bazé ko reproduire œuvre ya colonisateur ata niveau ya kosambela eleki mokolo mwana koloba na ye mwana na ye ya mwasi alobi zimi ye na zena yango eze ya molimo mosantu mokolo wana ko papa mwana po zila tokenda soko tuni motuna pesaka nga ntango na yanola maloba epai na bino zokamusa nde ba téléspectateur bazolanda biso na ngonga ezalaka kaka ndenge wana
ezalaka kaka ndenge wana message yonso tango eyaka ata ye mpe Jésus akamwisaka bana Israël tango soko Emmanuel tango azali koteya bana Israël tolongwa na mentionnement oyo barome baimpozaki ezalaki kokamwisa yango ti babaka ye nekuluse bayoka ye mawa te soko tolobi Jésus mwana ya Nzambe zemi ya molimo mosantu tokenda na ino na contexte wana nalingaka kutu kosimba yango mingi te zemi yango po ekota ekoteli na ndenge extraordinaire c'est-à-dire biso toyebi bazemi ekotaka na bosangani ya tata na ya mama mais Jésus ekoti na mopepe soko na nzela ya respiration soko na nzela ya kosokola mai force ya Nzambe yango ezolakisa capacité ya Nzambe ouais zemi ekoti soko na matoi soko na tango Maria baye ya mama Maria tolobi nzilo ekoteli te toyebi te molimo mosantu fa kota quelque part te akoteli na baporo ya nzoto akoteli wapi po akoma na libumu wana point d'interrogation bakotunaka bino mituna te ma grande surprise zemi oyo eyaki na nzila ya bazemi ya bato ya mokili te ekoti na nzila extraordinaire Nzambe asepeli na Marie kuna na lola soko akendaki koloba na ye tokoki koloba pe viol po avant opesa mwasi zemi fo bosolola malamu fandima masolo no abolingo sila pesanga tango ndeko pesanga tango makala moto kozana mutu na yo mais esika Marie alinga Nzambe eyebani te me mbala moko ti mwana bato zemi seka violaki tondimi zemi yango ya molimo mosanto Nzambe na bonzambe na ya fulaki mopepe mais zemi yango a grande surprise ezwi 9 mois lokwa ba zemi ya bato ekoko sala 2 jours ebotami loko ekotaki na molimo ekoko sala pe une semaine ebotami melandi principe ya bazemi ya bato ya mokili esali 9 mois et plus grave Maria yoki pasi ya kobota pasi wana basi bayokaka nzila bakotelaka nzila mwana kotelaki nzila kobimela nde mwa elembo wana mais à la grande surprise zemi ekotaki soko na matoi mokolo sima ya kosala 9 mois lokola bazemi ya bato zemi wana eluki pe bima balukeli yango pasi soko esika bakendaka kobota na ndako ya bameme bazalaki koluka nde maternité ndenge tomonaka basi mosusu atui retard na mutuka motu ya mwana ebandi ndenge Marie batalaki abota na nzila soni bakoti kaka na kikuku aboti te tolongola biloko wana na mitu ya bato soko bokotia Marie mwasi ya Nzambe okopekisa baleki ya Marie ngana zotia Marie mwasi ya Nzambe te sila bongisi esika wana ntango ozoloba ke soki bokotia bato bazotia Marie mwasi ya Nzambe te Nzambe nde utilisaki ye mpo na nzela na ye kolo ye soka kobika ke olobaki tozokomisa eza péché Marie kokozala mwasi ya Nzambe Jésus olobi yango Jésus mwana ya Nzambe mwana pe ya Marie po Marie aza mama na ye mais c'est clair tango oze mwana ya tata oze mwana ya mama kasi seke mama na bino na tata na bino basanganaki mpo bazalisa yo te bongo ndenge nini boni ozali koloba Jésus mwana ya Nzambe mwana ya Marie soko balobi Marie mwasi ya Nzambe oboya te soko bokomema enseignement wana bolimbisi ekokumba biso na koloba ke baleki ya Marie bazali basemeki ya Nzambe soka babiloko ndeko mais tango boti na ndeko na ngai ya mwasi ozala président de la république obota na ye lokwa likango wande koya malili sima ya ndako otie zemi ozesemeki na ngai tozala libota ya babola soko boti na ndeko na ngai quel que soit rang social na yo quel que soit niveau na yo ozesemeki na ngai quel que soit niveau ya Nzambe lokwa sera besaki mwana mboka Kabila Kabange bandeko ya mama Olive baza basemeki epa na ye mais justement bandeko Marie basemeki epa ya Nzambe po eki kobota na ndeko na bango mais enseignement wana ezali lokuta po ya ko-impose yo mayeba kumbi bayaki balongola po bakutaki niveau élevé ya spiritualité awa na mabele ya Afrika esika tozongi ne bandeli tolobi biso tokendeki te pai na bango po tolanda mabina na bango nde bayaki pai na biso esengelaki balanda mabina na biso mais baye désorienter biso baye ko déraciner maye ya biso en disant que soko biso tolobi tel azalaki na bonzambe abotamaki na tata na mama moto boye pai na biso asalaki abotamaki na tata na mama mais biso toyeli bino mwana oyo abotama na zemi ya molimo santo il ne change pas il est le même hier aujourd'hui et éternellement soko na tango wana abotisaki na zemi ya molimo mosantu loko abongo wana te akobotisa bazemi ya molimo mosantu lisolo ya Yesu ebanda pe suka esika moko
Soko réellement Josué azalaki motindami ya mokili. Pour nini fallait ba utiliser violence pour faire accepter bateau Biblia. Tozokoma wana ndeko Ntombele ebele ba téléspectateurs bozomi na ngonga oyo ndenge atolakaka bino ke émission oyo soki oyebaki te fo kozwaka rendez-vous ekolandaka yango po oyeba maye oyo oyebaki te tozosolola sur makambo etali bawei to mpe bamort kasi tokoki koleka boye te epai wana mokonzi ya bangunza na kati ya religion africaine fo mokusu te mozala pana na ngola les mêmes les trois azangaki te koréunir bandeko baza na kati ya religion wana kosolola na bango sur bomo ya baye oyo bakufa pamba te rôle na bango loko ezaka maye nyonso bapimela bayindo oyo epekisaka bayindo bayeba bango batinamaka na mokili mpo balakisa bayindo azalaki liboso ya bachef spirituel baza na kati ya religion africaine mpe na bandimi nde tolobelaka na langage moko universel bandimi azalaki liboso na bango basololela na bango sur bomo ya bawei nde tokosenga na bandeko na registre boza prêt po balancele biso élément wana après tozonga masolo bandeko ntango élément wana ezoleka botinda batesto na bino ntango tozonga na plateau ndeko Ntombele bongo ayenola na bamituna na bino nyonso na banimero eza affiché totindelo boye ndelo toti ekaboli mokili ya mosuni na mokili ya molimo awa na molimo toza na vi totelika kongo awa toza pepakalunga ngwe pepakalunga awa bato baza na kati ya mokili boboti na bana vi age ya bana oyo boboti sungaka bana ozolanda ok siko boboti donc considérez si peu mon boti azongi mokili ya molimo atiki siko bana moto akosunga bana aza te me moboti akanda kobandela wana na kiti oyo siko soki bana oyo balingi bakanisa tata azonga te ezaka lisolo te uketa soki bana balingi bakanisa tata bakobana kotalela ye soki akei to bakotalela kiti po bazomona ete omoni a chaque fois bakolinga bakanisa tata bakokanisa ye ndenge baza kobandela na kiti oyo bongo donc kiti oyo ekomi souvenir na bango ekoki kopesa bango mawa tukomeko kopesa bango soki bakanisi tata kozalaka na ye atikaki biso bana mike soki bamoni kiti soki bakomona kiti ekolambele bamonani tata siko mpano ndenge batikani mosungi azaki ok siko ndengwa yotatikano baza petike oyoki mawa na motema kusana pembeni koya kosunga bango eza kaka lisono sikoyo konsole bango wana nsima na molobake naza eloko te na kopesa bana sikoyo bana espoir bamapesa lokola ekebako epai ya mosungi bongo ok sikoyo moboti na esika oza na mokili ya molimo parce que molimo nde eyaki nzoto etikalaki kuna siko olingi osunga bana na yo na ndenge bavandeli bongo baza mike soko kosunga okopesa lisungi epai ya nani mwasungelo bana ndenge yoza kosunga talo moke matembe mingi mokonzi na kopesa biso maloba soki nalingi nasungaka mpasi na kosunga bango na nzela ya ndengwa oyo amimonisami liboso na bango mozala mbongo ata kifre kaka sala kaka geste wana okopesa ekwete kodi bapeselaka bongo omoni sikoyo lolenge yo sikoyo mpona koya
sikoyo kosala nini parceke ye azomona te lokola azomona yo te kende kosunga ye bazomona te okopesela kodeni eza simple kata yaka déposa mon esprit omoni oyo azomona te sikoyo yo moko linga amona eza simple c'est ici côté beau. Réaction oyo ya sali ya moni akoli. Vous êtes d'accord? Amoni te réaction wana, mais à sentir la bonne carte que vous avez besoin de faire etala na bébé. Mais azili sungi wana kona ni. Voici. Omoni nani yeko sunga? Eza tata na bango, ngaye ko sunga bana na. Mais le coup aza molimo asungi bango na nzela ya osungi oyo azosunga na kosunga. Asipose ke bana oyo sikoyo kosunga bango na kosunga azali te. Est-ce que tata oyo na ndenge voyager okata poto tochango ata na poto totoka kotiamo ndako nyonso mibale tata oke poto otiki bana okosala kotiki bana eloko nyonso batolia kuna koko bato bakosala yo ozokanisa bana to soki na poto okokanisa bana ye na peke na mokili ya molimo okokanisa bana sikoyo soki mwana asali fievre obamolele bakokanda kolela babandolela kosenga babana kobenga nati babana kobenga kaka oza d'accord bakokanda kobenga kaka mais mpona nini bana osiko bakobenga kaka oyo bango bamonaka ndenge wana bazosala nini mais o bango bamonaki te bakobenga ye omoni tina nini topengaka baye baza na mokili ya molimo bao tomonaki ubie te babengelaki biso lisolo na bango soki omona ye te oyoka mpe lisolo na ye te kobenga mpe samba kulwako sambila kulubakwe samba kulwako sambila kulubakwe samba kulwako mikakatano bakobanda kokanisa nani kotala bango bakanisa moto mosusu te ntango ezalaka soki toza na nzala tata na biso nde azalaki kosunga siko na ntango bamoni kosungi ya ye bakobanda kosala kaka nini tata okaniselaka mpe nembo po nembo akaniselaka siko nembo oyo mpona bana oyo akozwa moketo akozwa ekele mpa ya tata wana na mokili kozala moyimi to kozala mokambi mpe mosungi awa sikoyo natoni bino kisi ezaleli wana kaka kokomprendre formule wana sungaka bendike eza na ti po obenga lisungi ya mokili ya oyo nyonso akabaka azwa première partie, c'est la tombe aux années de souvenirs. Aux hommes, c'est le modèle de l'anonyme des années. Si on peut avoir un peu d'abord suit, et vous n'êtes pas tata la parole. Si on dit aussi, on peut avoir un peu de souvenirs. Soki osimba oyo osungi te tata wana azomona to azomona te sikona ntango osungi tanga akokanisa siko soki osombeli bana olipa
Mato. Siko yo tata kama kodi ya kosoa na nemo wanasudi. Yami bana usadi. Ibale na kupesa kutu ya mingi ya koleka.
bana bozonga na bino na ndako. Bozonga na ndako na bino. Mais na ntango wangu batozonga na baboti. Po eza tradition. Soko bana bauti bayebisi oposa na bango. Soko ndengo olingi osunga bango osala nini? Matolo mfuna upesa biso maloba. Tokokota kaka na likanisi na bango. Tokoki kozwa moke oyo tokozala nango totete. Mais faut biba wana. Faut kiboka totele kote bana to baza. Soko tsela zonga. Faut ya chisa. Tangu bana no bazolia ya kikeko hivi. Kiba yeko kutayo papa. Esika bakomba nzoto. Ko pasi eza na bango. Mokoloke sembo tomba wa. Tokoyoka mawa. Kona bana na. Nge. Bana balobi mama biso tozonyo papa mingi. Bana yo peda otika biso. Biso pasi. Mais mama okanisaka Biso. matondo. Nena koko tozongi na biso. Na da. Joade kina mokoko. Wajimi kokende. Siko mama bana batini bakende omusala. Bana batini bazonga ndako. Matolo mokonzi na upesa biso maloba. Tokokota kaka na likanisi na ngati na biso. Okota modeni kusala. Bino babasi bokusa. Wala kana malamu reaction mokila kweli. Bana no bayaki bakoka bokoko. Badini bazonga. Soki ezalaki na kimosuneli bakosala nini? Parce que si vous pouvez vous battre, bango bazomona oteme yo tozomona bango oke kotika bango ti moni tina tobelela maboti na biso mokila modimo parce que tangu bana baye moboti azoloka mawa bana na ajo na badeko tambola na bango omoni siko akotika tina te bozonga ino mokonde boyoka mwana modu baluta parce que komata yo sous surveillance ya bapoti na bino pe mokili na bino ya molimo siko tozonga na moke tokomba ndakino bana te ya zalawa kotala bozozonga soda ya mobana bakoma na ndako soda bokanga nango awa kwatelemela soda bokanga bana no bana no bayebi te soda aza liboso mais yo lokoza na mokila molimo ozomona ke soda azali awa siko komema bana no mpelasi omoni siko bana na makanisi bamoni kaka makanisi eyeke tochange moni mama kimisi bana na ye mwana moto kaduka bwangi liyinga yango siko soda bana bazala koyaka nzela soda kwakanga bango mama lokola aza na kokila molimo asi amonaki ebana ye soki bake nzela wana soda kokanga to bakokwea na likama sikoyo bana bazomona te koso me moboti azosala nini siko asali nini akoti na makanisi na bango bana baboni kaka motema moye bakende tubwa boye ezaki makanisi ebongwani bakende baluka boye bakomaka na ndako te wana moto kaluka bwaki sikoyo bana bazongi na ndako mokoti akengelaka bana na eske bana bamonaka mokoti po aza na moli me mokoti amonaka sikoyo bana na kati ya ndako soki bolingi bozwa lisungi bozonga na bino na bakiti bino bozalaki mama na biso ntango azalaka aza kolinga kutu te topela azala kolinga te tozwa mikakatani
sikoyo lokola komi na mokili ya molimo eza lisolo okende te ozaka bulebele lokola komi na mokili ya molimo sikoyo soki oza na posa bisuki okobengani alo mama nini okobenga koyebisa baza kosunga biso tangata koyebisa azalaki kosunga biso lolenge wana abelelaka ata mwana ndenge ayanolike tokobelela ntongo yango nano obelela ntongo oyeba kosala na ye mwana abengi moboti mpo ye kosunga omoni ntango tozoloba te tosambela paye toyebaka quelque soit ata kutu oza ndoki ozolika bana na yo bongo ata oza moyibi oza koyiba mpo na bana na yo ntango okomi na mokili ya molimo sozokontinue kolinga bango lolenge wana ata bandeko ndeko na yo oyebi misala azalaki nango azalaki na kolingo na ndeko na matondo mingi toyeba bandeko kolingana mingi opesa bino mitro sikoyo olingi ovoyage mpo babengi bino na mosala kisoda boza na saki wana mookende nango eza te sikoyo olingi okende mosala matondo mokonzi koleka soki tolingi tokende tokolinga totikela bango maya ya biso motiena tokena ngai tozala makati sikoyo koningaki atikeli yo omonelaka ye na yo kaka kende na yo na mosala soda ekuna okundaka bitumba ozala kaka bomoyekola ye sikoyo moninga akende atikela yo nini atikela yo saki siko saki oyo kokolo akoya akuti ebeba to eza malamu esengeli akutango eza malamu biye eza na kati epandana to esengeli ezala malamu esengeli ezala malamu a chaque fois omonaka biloko wana okanisaka na akanisaka ninga na ngai esika kende atikelaka esaki ngeta siko yo na ye relation eza leteli nini etoni ya saki oyo atikela ngai soko obateli yango se kolingaka iye me soko obebisi yango seke nalingaka ye te soko konsidere saki opi moninga ntango akoya akotia oyo esika akotiaka na esika ya banégligent ye na négligeaki ye na sabotaki ye que ça soit raison wana opesa makoki ekomelaki ngai ya oyeba yango te ok est-ce qu'en réalité yo sabote ye to osabote kaka nde saki na sabote kaka nde saki me saki nde ezorepresente ye sikoyo ingeta mo bozolanda banso ye kuna aza na ye mobimba atiki nini eza esalelo bozolanda me sikoyo esalelo wana na maboko ya ndeko na biso ezorepresente nani soko likolakisa bolingo na yo envers ye ifosala na batela saki oyo obatela me yango okoloba na bato nyonso ekunga nango kasi saki oyo ekonga te kolo nango aza wana te kolo nango mobateli ya saki wana eza nani biso soki ekungi ngambo na motu na ngai soki ebebi na motu na ngai me malamu ya yo moko ekunga kasi oyo wana ekonga te matondo mingi alors ndeko ozalaki kolinga mingi atikela yo nzoto oyo apei na mokili ya molimo atikeli yo nzoto ndeko na ngai ngonga ya kozonga to ndenge oza wana eza lokola oza na nzoto ya ndeko na yo oke kotika ngo na bikinga mpona olakisaki olingaka ye ifo osalani to batela bikinga ifo tonga ngo obatelaka nzoto na ye obokisaka ngo olekaka kuna soki arenir oyebi arenir
mpuku akota na santo okotika ekalia ata soki moke ata soki moke te okendokengelaka mpe mikwinda bandeko na bino eske bokengelaka mikwinda bandeko na bino parceke bandeko bazonga batikela bino bazo boke kobomba yango bongo bino na bango souvenir eza nini nzoto botonga pone batela mamala bopankusaka Bitonzale, mama tika biso bitonzala. Bato. Rogonya. Sikoyo. Bana bageli. Papot. Okende. Bozoyo kati. Okende yo bana bageli. Bageli bageli sa. Okende bosunga bana. Okende bosunga bana. Otala. Okende bosunga bana. Kende kaka sunga na yo pesa. Pesa kana maboko nikamiti. Baton. Otala sikoyo. Moboti na moboti akenga mboni. Ya bana na? Metangu bana badeli. Bana nyoso mutu badeli. Nani nakati na baba zwili kanisike na pesa nao ya ngana ya muninga. Mutu na mutaweli bana na. Yebaka oya yonde kama kija modimu kuna. Omoni dossier même ya Yesu na kumukitangu kaka Kongo. Jamais kumukitangu akoyoka kolela ya bidele akobana na koyoka ya biso. Yesu pe akoyoka jamais ya biso. D'ailleurs kutu lingala mpaka wote. Omoni alobaka wote. Sikoyo ndeke tozamwe kopesa nanu mukoko. Mzinga. Kopesa mukoko. Ekino bakoti kopesa mukoko. Kote bana bazali. Okusa na Mzinga. Aboti bosu na bisu. Nakati ya bino mibale mwana ya nani alobiwa selo ndenge boyokeli bino bale boyoki mwana ya nani alobiwa mwasi na bino bozoyoka memi moboti awa alobi eza mwana soki eza mwana na yo po ameli nzala nde nakende kosunga ye kende osunga mwana
mwana na ye nani toza nano kaka bozala kaka bongo botalaka te biso nzala nakati na bino mibale mwana nani alo kaka ya bango tezopesa mwana na bino oyo alobaki mama soyebana mwana alobaki zonga lisusu Lakini ndogo
na balongoke eza clair. Wana nde elingi koloba evandi biso na mokili ya molimo ya kifutuka ezali bososoli ya maka parceke ntango tozoyeba ete mokili ya molimo na biso eyagisaka selo ndenge nano tokandelaki na mokili ya mosuni nde bakei sentima oyo toza nango na mokili ya mosuni ya mutu na mutu na bandeko na ye mutu na mutu na libota na ye ya mwana tomemaka ntina mokili ya molimo. Alors, ce qui coûte les gens bongo, individuellement dans mutu, bongo na race. Hein? Na bandi tiso ni totie mundele awa wada arabe awa. Ata miki arabe awa. Mutoya kusunga ya mesalate. Bongo. Mais par eux, bah, il doit pas battre contre moi. Il y a beaucoup de choses que je vais faire. Bongo, donc, on va nous ok. Le monde a dit qu'on a dit le masque. Maintenant, nous les téléphones à kita bandeko bazo réagir et belé vraiment na ba testo na ba appel et ndeko ndomé to landi fo mon koso et pas wana pour ça na bino ezanini bolongolisa bayindo bobangi ya bakufi to ninga zo expliquer le babiloko na ninga ba exemple apesi wana to ça la vena clair zo bangi sabato ndeko ndombele zo bangi sa penza bato moto akobanga ndeko nanga tambeze moto yo ba melisa occidentalisme moto yo ba déracina na misisa na ye omoni nzete ye to komona ke telemeze ko botambuma bokasi ya nzete ze misisa o ze invisible ndenge biso bayindo bokasi na biso ze bato bakenda na mokila molimo bato molimo nini odo bakufa to mosuni ndeko kufaka o ze enveloppe et contenaka molimo un moment donné lokwa mosuni esalemaka na bosangani ya tata na mama tata keli likolo na seto nzambe atie molimo un moment donné mosuni wana yango ekolaka yango enunaka ekokufa okozongisa yango na mabele po botikala nango wana po bino nde bosalaki yango molimo lokola bino boyebaki te eutaki esika eutaki yango molimo mpe kozongaka na mokila molimo me kei te po ebunga ekei te po ekufa nzoto wana bino nde bosalaki azalaki mama na bino tolelaka mpo nini ndenge tolinganaki ndenge alingaki biso ndenge tozalaki akomi kaka ndoki mokolo akati molimo tokomaki ndoki ntango azali kobela tokomaki ndoki ti bozalaki kozala na ye te affection ye mama wana azalaki nango na bana tolandi awa na mateya nesongi ya nzela affection ye tata wana azalaki nango na bana na ye akei na mokila molimo na molimo différemment na ndenge bandeko mu Yesu bateyaka tokendeki na deuxième monde tokendaka kosala kisi na deuxième monde te tout nango pe yesi deuxième monde justement na devant sango ya koloba que oyo biso esika tofandi nde ezalaka deuxième monde premier monde esika ya milimo esika mokili ebandaki ntango yoki na Biblia na bango balobi créons l'homme à notre image c'est que bango bazalaki koexister na monde nini na monde ya liboso premier monde nde sengaki bakenda na deuxième monde kokela sika basemblable na bango donc dans deuxième monde yango sokomoni bazo baketo lié to woki na deuxième monde bazo bakelo sambo wana zo sala eloko te théâtre ya jouer théâtre ya mangobo sokomoni moto yonso bandi o na témoignage etango tozwaka kindoki tokendaka na deuxième monde jouer mangobo za masolo ya lokuta po même mokili bandeli kuna ndenge nini ba renverser ba ordre wana mokili bandeli kuna premier monde ezekuna deuxième monde nde monde ya biso yango tolobaka mokili ya mosuni to monde physique eze photocopie ya monde spirituel nde original makambo ye tokosalaka na moi eze makambo mokili ya molimo yebi pe monaki
moto amema bino te na ba témoignage falsifié pona ko na ko mema pourcentage ceux qui na comprendre bien to lo banini bandeko nyoso basaka ba témoignage na l'église o nga na pumbwaka na biso do lokaka na butu balesenga kindoki tolobaki eza bamasolo moko mpona kolalisa bayindo pongi tobengelela yango bongo moyebi liboso bato bazalaki koloba mpe na batémoignage ke deuxième monde yaka na inde lelo bachange mpo bamoni inde yango ekomi esika bato bakomi okenda kotanga inde yango ekomi koya mpe awa na commerce inde yango ekomi kosala mpe bainvention ekoti na mokili ya mwa moke ya développement nde babongoli tolobi deuxième monde eza monde physique monde ya matériel oyo tovandi oyo biso bato ya mosuni tozali donc soko kobengana milimo mabe foto zongisa yango na premier monde na deuxième monde yango na premier monde est-ce que ozali mpe na nguya yo ozongisa molimo na premier monde mpo soko yo ntango obotaka soko kaka premier monde wana eboyi kotinda molimo nango yo beti lisolo ya morne yo reproduire eloko oyo osalaki me bimi eloko ezangi ntina mpo molimo eye te kolata nzoto wana wana yo ze na capacité te ya koloba nzoto oyo molimo eyelata te bongo ndenge nini yo koki kozwa bokasi ya kozongisa molimo kuna ndeko ndombele tokoki kokabona boye te malgré tozoshite na soki émission batesto ekomelele biso mpenza ebele kolandelelama te info mokusu oki ya mozala mpana na ngola eza na mama na biso moko depuis commune ya bandal mama Cécile azolanda so na ngonga oyo alobi asepeli mingi vraiment na baargument na bino asepeli mingi na mate ya info mokusu kasi eloko ezobangisa ye lelo na kati ya foi chrétien eza mutuna oyo tokotuna bino mpe bokokende memo mpe na conclusion lelo na kati ya christianisme na islam bato bayebi ke soki bakufi bakokende lola epai wana na kati ya lola bisengo ekozala oyo bakosala mabe bakokende lifelo ntango bino boye botelemeli lola bolobi eza théâtre ya mango obengi kutu théâtre ya mangobo lifelo obengi soki théâtre soki ya banani wana soki ya zwezwe siko ndeko ndombele lokola tozana fumukusu na plateau te tozana bino yango foto tuna bino mama biso tuna bino soki biso bayindo tokufi tokendaka wapi pe avant biso tobotama towutaka wapi maloba epai na bino mpe bokomema biso moko na conclusion mpo na émission mokolo malelo batelespectateur pena baza mpenza ebele na ngongo baza na posa ebiyano maloba epai na bino ndeko ndombele matondo ndeko tambi matondo pena motuna ya mama na biso sesi bolimbisi soki tokobakisa mwa nini wana soki mama alobeleli bongo zape par rapport ya nzembo alanga nzembo moko ayemba awawa bato ebele aza rekoni oyo ayembake tobanga liwa pamba te toyebaka te esika tokendaka toyebaka mpe te esika tozongaka lwambo mpe ayemba tobanga liwa sikoyo yango moni mama Cécile atuni motuna wana towutaka wapi soki mpe tokufi tokendaka mpe wapi maloba epai justement motuna yango osali yango bien po moto ayembaka alobi toyebaka te sika tokendaka nzoka esengelaki abanda nano na koyeba koluka koyeba esika utaka tango mama alobi likambo ya lola likambo ya lifelo ezeba dessin caricature basalaka mais soko yo yebi lola kasi na ba dessin te nya ba livre te lola esika moko banjelu baka na mapapu ya pigeon kuna ba tomate ya mbuma ya munene okwa kokoti moto na lion bazé kolia soko pe moteke fanfare betaka mokolo yonso ya bomoi na lifelo esika bato moko boye ya moindo lokwa ngai na yo bazaka na mapapu ya ngembo baka na mikila basimba ba fourche batiaka bato na moto dessin témoin nango azete moto mona ya lokuta théâtre ya mangobo ya mangwau ya zwezwe wana makambo mazangi ntina okokite kopesa bana ya lelo baba digere yango makambo mazangi ntina me biso tokoloba na utai kopesa ndakisa ya tango bato babotaka morne biso na mokili ya mosuni toze na capacité ya koreproduire mosuni matériel molimo uti na mokili ya molimo kuna basali shwa batindi molimo kolandela bilembo ya libota kolandela koponama ya tata pe ya mamo basalaki mosuni wana nde molimo wana eye kolata nzoto wana po abengama moto aleli nge mwana fongoli bilembo ingeta aye komekama aye kokokisa na mokili ya mosuni soko moto akufi tolobi kokufa ezeko kabwana batikeli yo nzoto na yo yo salaka tata mokela kokenda na nyongo na yo te
nzoto na ngai tobotaka na mwasi na ngai te ndenge yo salaka yango ezalaka sans vie bomoi ezangaki bomoi batikeli yo mpe nzoto na yo wana ezanga bomoi molimo ezongi na mokili ya molimo ntango tolobaki mokili ya mosuni eze photocopie ya mokili ya molimo organisation yeze awa na mokili ya mosuni eze mpe na mokili ya molimo vie epe eza kuna bomoi mpe ezali mpo molimo ekufaka te wapi yango ndeko Ndombele a 0 metre na biso otunanga eloko moko wa malgré biso batunaka mais yo otunanga awa wa yo lobaka lola otunanga na lakisa lola ezalaka na biso ke lola ezalaka likolo oboya yango nga mpe na tuni yo lelo ozotangela so mokili ya molimo ezalaka wapi wona eza mutunu ozokabwanelela mino mais nalobi mokili ya molimo eza ya 0 metre na biso awa kaka na mokili ya mopepe awa kaka na espace vide oyo omonaka espace vide yebaki eza espace habité eza vide na miso physique mais espace habité donc espace vide ya elite eza lokwa na mai mbisi te ti azali kotambola ye mpe azali komona lokwa azali koluka espace vide mais azali kaka na kati ya mai ndenge biso toali na bato oyo bazali na basensation élevée balobaka tokute na toute na leki rayon moko nayoki lokwa suki ya moto etelemi te oyokani kaka kolandela elembo na yo okrethiane to osentir okutani na bahabitant mpe ya mokili ya molimo baze na kati ya mopepe donc na mokuse tokoyebisa bandeko moto soko akufi akomi ndoki te akomi esprit de mort te même affection oyo azalaki nango po ya bana po ya bandeko po ya baleki azali kocontinue kogarde yango nzoto nde ekufi nzoto wana esika tolalisi yango il faut botosi il faut ya respect mais mpona nini badirigeant bato ya mikili ya poto baloposo pembe cimetière ya mondele ata ya ba 1800 tokolikia mbala ya nsima tokoya na baelema bokomona cimetière ya mondele ndenge ezali entretenu très bien entretenu kasi epai na biso fulu zamba pour laisser les morts enterrer leurs morts. Et pas la biso fulu zamba wana saki loba esuka ndeko Ndombele botale pour na émission mokolo molelo kasi bandeko esika bozwa mi ebele téléphone na penza kita tozwi ba testo ya ndenge na ndenge ya baye oyoyo ba viva mingi pe na Europe ba pesi ndeko Ndombele longo na mokona fumukusu mingi ba raison ba lobi ete ba cimetière ya 1800 ezali na Europe cimetière ya première guerre mondiale soko ki ozomona yango botala ndenge propriété eza na kati ya cimetière wana balobi pe eloko moko bike mundele pa na ye mokolo na mokolo ndenge ndeko Ndombele alobi awawa akenda kovisite ezalaka date ya le 1er août te kasi biso awa eza pe na ndeko moko atindi témoignage na ndeko bolimbisi penza malgré totangi message na bino te mais to promettre na émission ekoya totanga yango ndeko alobi ete eloko mfumukusu alobi na kati ya bosangano bazalaki nango na ndeko Ndombele abi aza penza na raison bi ye maladi bande kotungisa ya tuberculose amela bakisa ndenge na ndenge abika te kasi akutanaka na nzela ya ndoto na leki na bango ya suka na leki na bango akangelaka ya pesaka ye mai tanga melaka mai wana na ndoto tanga lamuki na bomoto boye les mêmes formules à mon araba salé là kaye paki asalele yango abika tina lelo abike oyo alobaka bato bakufa bakenda eza elokuta eza pe na ndeko moko aza chercheur ndeko Patrick akendaka ba Egypte alobiki ndeko Ndombele eloko alobiki Yesu akende kosambela na cimetière Elina Moïse babimelaki abiza masolo ya solo abimota bord wana ezaka cimetière olio fingaka lokosa ba recherche tata mama na nzela ya machine tozalaki na ndeko na biso ndeko Kwaku elongo na ndeko Timba basungi biso na émission mokolo molelo pe na les grands réalisateurs Neuf Lumière ndeko Ngala invité mokolo molelo ezalaki ndeko na biso Ndombele botale oyo mokolo na mokolo chaque lundi na 22h pe chaque vendredi na ngonga ya 11h wana na télévision pe chaque mercredi na ngonga ya 21h10 pe chaque vendredi na ngonga ya 22h10 oyo toza na radio na fréquence ozali 89.0 soko sepelaki na émission tinda mituna kimi nzambe ezala na bino tokutani na poso